Mbote libota na Nzambe. Naza na sango malamu ya kopesa bino, bino nyonso bandeko bozolanda biso na exhortation oyo. Nzambe azala na biso biso nyonso. Tokofungola na mokanda na Biblia, tofungoli na mokanda na Jean, Jean 3, tobandi na 16 ti na 18. Totangi na nkombo na Yesu Masiya. Pamba te Nzambe alingi bato ya mokili mingi mpenza, yango wana apesaki Mwana na ye se moko, mpo te moto nyonso oyo akondimela ye akufa te kasi azwa bomoi ya seko. Soki Nzambe atindaki ye epai ya bato, ezali te mpo akatela bato etumbu, kasi mpo abikisa bango, mpo abikisa bango. Aleluya! Oyo ezali mokanda na Jean, mokanda na Jean 3, tobandi na 16 ti na 18. Awa na mokanda na Jean bazoloba na biso ete Nzambe, bazoloba na biso ete Nzambe atindaki mwana na ye ya likinda, mwana na ye se moko oyo azalaki na ye, mwana na ye oyo biso nyonso toyebi na nkombo ya Yesu Masiya. Nzambe atindaki ye epai na biso awa na mokili ya se mpo ete moto nyonso oyo akondima mwana na Nzambe azwa bomoi na seko. Moto nyonso oyo azo, moto nyonso oyo akondima Mwana na Nzambe, moto nyonso oyo akondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na ye lokola Mokonzi mpe Mobikisi na ye, akozwa bomoi na seko. Kasi moto nyonso oyo akondima Mwana na Nzambe te na bomoi na ye, moto wana akozwa bomoi na seko te. Moto wana azali kozela esambiselo na bomoi na ye. Mpo te makomi elobi na biso ete Nzambe atindaki Mwana na ye awa na mokili ya se, eza te mpo akatela bato etumbu, kasi eza ete mpo ete bato bandima ye mpe mpo mpe ye abikisa abikisa bato awa na se na moi. Yango wana Nzambe atindaki Mwana na ye awa na se na moi mpo na mpo na mpo na yo na ngai ndeko. Yo na ngai ndeko tozali koyoka sango malamu. Mpo toza na bandeko mingi awa na se na moi, bato mingi bazoloba ete nasambelaka, nakendaka eglise. Mais soki olandeli ye malamu, ntango mosusu nanu, nanu andimela mwana na Nzambe na bomoi na ye te. Na bomoi na ye mwana na Nzambe nanu azwi esika te. Yango ndeko na ngai, tosalela ntango, kozela lobi te. Ndenge ozali koyoka liloba na Nzambe, Zwaka ekateli na motema na yo ya kondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo lokola Mokonzi na yo mpe Mobikisi na yo, ya koyamba Ye lokola Seigneur et Sauveur na bomoi na yo, na libota na yo. Nzambe aza bolingo. Bolingo oyo Nzambe, bolingo oyo Nzambe aza nango, alingaki apartage yango na biso bato awa na se na moi. Yango apesaki biso Mwana na ye, Mwana na ye se moko, ye Nkolo na biso Yesu Kristo. Ayaki mpo na biso awa na se na moi. Ayaki mpo na, mpo na biso nyonso, mpo na bato basambelaka na bato basambelaka te. Makomi kutu ezoloba na biso ete, makomi ezoloba ete ye ayaki mpo na bato na masumu. Ayaki mpo na bato, bato na boyengebene te, bato, bato malamu te, me ayaki mpo na bato na masumu, mpo ete alongola bato wana na masumu, azongisa bango na boyokani na, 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 na boyokani na Nzambe, na Nzambe, na Nzambe Tata, Nzambe na bango. Yango ye ayaki. Yango na ndeko na ngai, makomi, eh, makomi ezoloba na biso Tondima Mwana na Nzambe. Makomi ezoloba na biso ete tondima Nzambe, tondima Mwana na Nzambe, pamba te Nzambe atindaki Mwana na ye mpo na biso awa na se na moi. Soki yo ozowumela na masumu, ozowumela na bizaleli oyo ezosepelisa Nzambe te, ti lelo oyo Mwana na Nzambe nanu azwi esika te na bomoi na yo, ndeko, lukaka, lukaka, lukaka moyen nyonso ozwa ekateli na motema na yo. Kozela lobi te po lobi eza ya yo te, lobi eza ya Nzambe. Lobi eza ya Nzambe ndeko na ngai. Lilendisi oyo, lilendisi oyo, exhortation oyo ezali exhortation moko ya malamu. Eza malamu epai na moto nyonso oyo azoyoka yango mpe moto oyo akotia yango na misala. Mpo ete makomi elobi na biso ete, Pamba te Nzambe alingi bato ya mokili mingi mpenza, yango wana apesaki Mwana na ye se moko mpo ete moto nyonso oyo akondima ye akufa te, kasi azwa bomoi ya seko. Nzambe alingaki bato ya mokili mingi, yango apesaki Mwana na ye. Mpo ete soki ondimi Mwana na Nzambe na bomoi na yo, mpo ete okufa te, kasi ozwa bomoi na seko. Bomoi na seko tozobenga la vie eternelle, mpo na libela na libela. Kasi soki ondimi Mwana na Nzambe te na bomoi na yo ndeko, moye ozwa la vie eternelle eza te. Bomoi na seko okozwa yango te, mpo yo ondimi Mwana na Nzambe te na bomoi na yo. Yango makomi ezoba na biso ete tondima Nzambe, tondima mpe motindami na ye. Motindami na ye ezali nani? Ezali Nkolo Yesu Masiya, oyo amipesaki mbeka mpo na yo na ngai. Ye nde tondima. Mpe liloba na Nzambe ezoloba na biso ete tozali na to, to, awa na se na moi Kaka nzela moko oyo biso tokoki kolanda. Nzela ya nani? Nzela ya Nzambe. Nzela ya nani? Nzela ya Nkolo Yesu Masiya. Soki totangi na mokanda na mokanda na Jean, tofungoli na mokanda na Jean, Jean 14, tobandi na 5 ti 6, ndeko okoyoka ndenge bazoloba, okoyoka ndenge liloba na Nzambe ndenge ezoloba na biso. Liloba na Nzambe ezoloba mpo na yo na ngai, mpo na yo ndeko mobali, ndeko mwasi, oyo ozali koyoka exhortation oyo. Toza su na ntango ya kolala pongi te, ntango toza na yango ekomi ntango ya kolamuka mpo mokili mokili ekomi mabe. Tosalela ntango. Kolala kolamuka eza habitude te ndeko. Soki lelo yo oza na bomoi mpo Nzambe alingi yo ozala na bomoi. Yango wana ndeko salela ntango, ndeko sosola makambo ya Nzambe. Sosola ndeko, kovanda te, kolala pe te, sosola pe salaka mokano na Nzambe. Totanga na Jean 14, tobandi na 5 ti na 6. Na Jean 14, kobanda na 5 ti na 6, bazoloba na biso ete Toma alobi, Toma alobi na ye, Mokonzi, esika yo ozali kokende biso toyebi yango te, ndenge nini tokoki koyeba nzela? Yesu alobi na ye, Ngai nazali nzela, nazali solo mpe nazali bomoi. Moto moko te akoki kokende epai ya Tata soki aleki epai na ngai te. Nakanisi bandeko bino nyonso oyo bozolanda exhortation oyo, nakanisi boyoki nga malamu. Toma alobi ete, Toma atunaki, atunaki Nkolo, Nkolo, esika yo ozali kokende, biso toyebi te esika yo ozali kokende, biso toyebi nzela te. Ndenge nini biso to, esika yo ozali kokende, biso toyebi yango te. Ndenge nini biso tokoyeba nzela esika yo ozokende? Nkolo Yesu Masiya alobaki ete, Ngai nazali nzela, nazali solo mpe nazali bomoi. Moto moko te akoya epai na Tata soki aleki na nzela na ngai te. Elakisi ete moto moko te akoki kokoma epai ya Nzambe soki andimeli Nkolo Yesu Masiya te na bomoi na ye. Mpo ete tokoma epai ya Nzambe, mpo ete tozwa bomoi na, mpo tozwa bomoi na seko, esengeli na biso kondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na biso lokola Mokonzi mpe Mobikisi. Koyamba ye na bomoi na biso, ye azwa esika, avanda kati na biso. Wana nde Nzambe Tata akopesa biso bomoi na seko oyo ye alakaki biso, mpo ete biso tondimi motindami na ye, tondimi Mwana na ye. Na bongo tokozwa na bongo bomoi na seko, tokozwa bomoi na seko kouta na Nzambe. Yango ndenge nasilaki koloba ete na bandeko nyonso oyo basili kondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na bango lokola Mokonzi mpe Mobikisi na bango, baza deja na bomoi na seko ndenge baza wana. Yango nazoloba, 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 nazosakola mpo na bandeko na biso, bandeko na biso baoyo batikali, baoyo nano bayambi Mwana na Nzambe te na bomoi na bango, baoyo nano bayambi Nkolo Yesu Masiya te na bomoi na bango. Ndeko na ngai, Bosalela ntango, bozwa ekateli, boyamba Mwana na Nzambe. Mpo te mikolo tokomi, Mpo te mikolo tozali eza mikolo mabe. Nzambe apesi yo ntango. Ntango oyo Nzambe azopesa yo eza mpo yo ndima mwana na ye. Mpo lobi oleka na molongo ya, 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 oleka na molongo ya bato oyo bakokende na lifelo te. Mpo te toza kaka na nzela moko biso tokoki kolanda. Nzela oyo toza na yango eza nzela ya Nzambe. Nzela yango ezali nani? Nzela ezali, ezali ye moko Nkolo. Nkolo Yesu Masiya alobi ete ye azali nzela. Nzela oyo ezomema bato epai ya, epai ya Tata. Nzela oyo ezomema bato epai ya Nzambe ezali ye. Ye azali nzela mpe azali solo mpe azali bomoi. Moto moko te akokende epai na Tata soki aleki na nzela na, na nzela na ye te. Mpo yo okende epai na, epai na Tata, mpo yo okende epai na Nzambe, ndeko, ezo, esengeli na yo ondimela, ondima Nzambe, ondima mpe motindami na Nzambe, ondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo, lokola Mokonzi na yo, lokola Mobikisi na yo, lokola Seigneur et Sauveur, ondima ye. Ye azwa esika na bomoi na yo. Wana nde Soki ondimi ye, wana nde, ndeko na ngai, makomi ekokisami kati na yo. Wana nde bomoi na seko epesameli yo. Yango, bandeko na ngai, nabondeli bino na bolingo ya Nzambe Tata, bino nyonso, bandeko basi, bandeko mibali, bilenge oyo bozali kolanda exhortation oyo, tozali kokende ba eglise, na ba eglise tozali kokende. Tozali kokende ba eglise, tozali kosambela. Kosambela oyo tozali kosambela, eloko ya motuya nde eza mpo na biso. Tondima Nzambe, tondima Mwana na Nzambe, totosaka mibeko ya Nzambe, totambolaka na nzela ya Nzambe, totika masumu, tosalaka boyengebene, totika mabe, tosalaka malamu. Yango nde eza eloko ya motuya epai na Nzambe. Mpo lelo oyo bato mingi babaluli makambo ya Nzambe. Esika ete fo asala malamu, azosala mabe. Esika ete fo asala boyengebene, azosala masumu. Yango ndeko na ngai, yo ndeko ozolanda ngai, Nzambe apesi yo grâce ya koyoka exhortation oyo, ya koyoka sango malamu oyo Nzambe Tata apesaki epai na Mwana na ye, mpe Mwana na ye atikelaki biso awa na se na moi. Sango malamu yango oyo toza nango, ndeko na ngai, toza na sango malamu mpo te lelo bamingi lelo na mokili bakomi koyoka makambo ya Nzambe soni. Esika ye azali, ntango mosusu azalaki, ntango mosusu aza frere, me mpo ayebisa bajalani na ye makambo ya Nzambe, azoyoka soni, azobanga ntango mosusu bakoseka ye. Nzoka kutu liloba na Nzambe ezoloba na biso ete Nkolo Yesu Masiya azoloba, Mutu oyo akoyoka mateya oyo soni, mpe mutu oyo akoyoka makambo ya Nzambe soni, mokolo na suka Nzambe, Nzambe mpe akoyoka ye mpe soni. Yango wana ndeko na ngai, liloba ya Nzambe bayokaka yango soni te. Liloba na Nzambe ezali mpo na koyebisa bato Po batu ebele pe baza na posa na yango awa na se na moyi. Soki ndeko, soki yo oyebi makambo ya Nzambe, ba ndeko mosusu bayebi yango te. Yango wana, yango wana biso oyo Nzambe apesi biso maloba na ye, toyebisa yango epai ya bato. Tokanga minoko te ndeko na ngai, ndeko na ngai mobali, ndeko na ngai mwasi. Soki okoki ko exhorter ba ndeko mosusu, ndeko salelaka, salaka oyo ya yo mosala, oyo Nzambe apesa yo. Koyoka soni te, kobanga pe bato pe te. Kobanga bato te, kasi nde tobanga nde Nzambe oyo akela biso. Tosalela ntango, ndeko na nga. Toza na nzela moko oyo esengeli na biso kolanda, nzela ya Nzambe, nzela ya Nkolo Yesu Masiya, oyo ayebisi biso ete ye nde azali nzela. Yango nde tondi, yango nde tondima ye mpe tolanda ye. Mpo na mokili toza na banzela ebele, toza na banzela ebele, me banzela nyonso te eza banzela ya kolanda. Banzela mosusu soki olandi yango eza banzela ya kufa. Eza na, eza na, eza na banzela mibale. Nzela moko eza nzela moko eza nzela moko ya mokie, eza nzela nzela moko eza, eza na kaka, eza na banzube, eza na makambo ya ndenge na ndenge ya pasi. Bato mingi bazolinga kolanda nzela wana te mpo eza, eza na banzube mpe eza na makambo ya kaka, eza na makambo ya pasi. Yango wana bato mingi bazolinga kolanda nzela wana te. Bato mingi baboyi nzela wana mpo nzela wana eza kaka mingi. Bato ba prefere kolanda na bango, bato ba prefere balanda nzela oyo ya monene, nzela oyo efongwama, oyo ya monene, oyo baza libre mpona kokende. Me bandeko na ngai, nakoyebisa bino likambo moko na banzela mibale wana, nzela oyo ya kaka wana oyo mpo eza na banzube na basende na makambo ya pasi, nzela wana nde yango ezomema na bomoi na seko. Yango nde ezomema bato na, na bomoi na seko, mpo okoma epai na Nzambe Tata, okoma epai na Nkolo Yesu Masiya, oyo ayebisi biso ke ye azali nzela. Fo okende na nzela wana oyo bato bazoboya, nzela moke, yango nde fo tokende, mpo yango nde ezomema bato na bomoi na seko. Me nzela oyo ya monene oyo efungwama wana, oyo eza libre, oyo balobi ete sala nyonso oyo olingi, Soki okosala masumu, sala masumu. Soki okosala mabe, sala mabe. Soki okozwa mwasi ya mutu, zwa. Okozwa mobali ya mutu, zwa. Okoyiba eloko ya mutu, yiba. Okotonga mutu, tonga. Nzela wana ya monene, nzela wana nde yango ezomema na kufa. Yango na bandeko na ngai, tososola makambo ya Nzambe eza makambo ya molimo, eza makambo ya mosuni te, me makambo ya molimo. Tososola ndeko na ngai, tokomi na mikolo mabe. Yo ndeko na nga oyo oza na bomoi, Nzambe alingi yo okoka koyoka exhortation oyo. Yoka exhortation oyo, nayebi ke Nzambe akosala yo makambo ya minene na bomoi na yo. Liloba ya Nzambe ekitaka pamba te. Soki liloba ya Nzambe ezosakolama mpo Nzambe alingi, Nzambe, Nzambe alingi, mposa ya Nzambe ezali ete bato nyonso babebisama te. Bato mosusu babika, bato mosusu bazwa bomoi na seko. Baoyo bakoyesa mitema na bango makasi, baoyo bakoboya kondima Mwana na Nzambe na bomoi na bango, baoyo balingi kondima Nzambe te mpe motindami na ye te, bango nde bakokende na lifelo mokolo na suka. Bandeko na ngai, tokosama te, lifelo ezali. Lifelo ezali. Mpo soki lifelo ezalaki te, Mwana na Nzambe alingaki koya te awa na se na moi. Mais ndenge Mwana na Nzambe ayaki na se na moi, amipesaki mbeka mpo na yo na ngai, yango ezotalisa biso ete lifelo ezali. Toza na, toza na, toza na, toza na paradis, toza mpe na lifelo. Paradis esika oyo bato oyo bandimi Nzambe na bomoi na bango, bato oyo bandimi motindami na Nzambe, bango nde bakokende na paradis. Bato oyo baboyi kondima Nzambe, baboyi mpe kondima motindami na ye, bato wana nde bakokende na lifelo. Toza na paradis, toza na lifelo. Na lifelo kuna nde bomoi na seko. Na paradis, na, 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 bandeko bolimbisi, na, na paradis kuna nde bomoi na seko. Nazobandela malamu, na paradis kuna nde bomoi na seko mpo na bato oyo bandimaki Nzambe Tata mpe bandimaki motindami na Nzambe, bango nde bakokende na paradis. Me bato oyo bandimi Nzambe te, bango bakokende na lifelo. Kuna nde ekozala kolela na kolia minu. Ndeko na ngai, tosalela ntango. Liloba na Nzambe ezosakolama mokili mobimba. Yo oyo nanu obongoli motema te, yo oyo nanu ozoyoka liloba na Nzambe, ozozwa ekateli te na motema na yo mpo na kobongola motema, mpo na koyamba Mwana na Nzambe na bomoi na yo, ndeko na ngai, zwa ekateli. Zwa ekateli, ndeko na ngai, mpo te mokolo na suka ozwa bomoi na seko. Nzambe apambola bino, apambola biso, biso nyonso toyoki sango oyo na kombo na Yesu Masiya. Amen.